Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Rando Oyo est aussi la caté. Chaque jour, tu as la caté la moutique à ma cambo. Eh! Ma comédienne a biso à pé, sa rabiso ma cambo. Ma pé, sa rabiso à matière, n'a niveau moko pas possible. Bolali bolamouki matière, boke kuna bozongi matière, bo sali boe matière. Donc, matière nde matière, bande konanga, n'a niveau moko pas possible. Tout royo, eza rando yanani ya belle vie, candila patrona, na ye moko vie de loin, moutouna biso ya Tongo comédien abiso ya kitoko wapi. Salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoilune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, ya touroyo toye na makambo ya vie de loin, toye na makambo ya belle vie kandila patrona, la mama surtout de la famille Libo Tabalobi, yende mo de passe ya YouTube olinga olinga te, yende mo de passe ya YouTube na système moko ya kitoko. Rando nini ezoleka entre belle vie kandila na vie de loin. Makam nini ezo le kabande konanga. Nini ezo sala ke lelo to ya kotia bango na miniature. Eza nini. Bande konanga kan dabi comme d'habitude kan nina loba kananga chaque jour. Avant to kota na mwa mozindo to na profondeur ya makambo na biso ya lelo. Eko zala bien na nuna ya ko sensibilize batu o nyon soto. Si c'est la toute première fois ya ko kota na chaîne na biso. Chaîne moko kitoko, chaîne ya batoli pas possible. Et pourquoi pas chaîne à Bananzambi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tout le bacanabiso chaque jour. Tonkos. Makasi. Bande konanga kandenge na lobakananga chaque jour ezalaka bien soki ozolandaka Étoiline Inès TV. En tout cas, zwa na yo kiti na yo vanda. O vandi penza bien, position moko kitoko hein, vanda penza bien, position oyo salaki ozo respiraka très bien. Ozo respiraka na yo très bien. Tiens-moi maï pembeni, tiens-moi jus na yo pembeni, tiens-moi sucré na yo pembeni. Kote mon souso, ezo dependra ka na ba climat, hein? Eza na ba place mon souso eroyo. Mali linde likambo. Mali li balobi surtout France, mali linde eza yako sakanate. Soki mali li eza, salamwa ti na yo, salamwa kafe na yo, lata mwa tricot to jacket na yo ya kitoko, ya kilo makasi, lata mwa ba chaussette na yo, bomi bomba. Eh, baloba bongo eh? Omi bomba, omi bombi penza, na système moko ya bien pour que obela na yo te. Kote mosusu, tia mwa pe iloko ya kulia. Baliaka nini? Baliaka ba kwanga, baliaka ba fufu, baliaka ba fumbwa, ba saka madesu, baliaka ba mbisi ya kukauka. Pourquoi pas ba nyama, eh, ya baloba nini? bo continue kuna. Eh, izalaka bongo. Donc, babilo nyoso obo sipilaka. Bozo liaka, mwa bangu banabino, mwa babisku na bino kote mosusu bozo liaka. Kote mosusu pe kandenge zalaka, matisa pe mwa volume na yo likolo, tia mwa bajem na yo, sala partage na bandeko mosusu, kote mosusu pe sala commentaire na system moko ya kitoko mingi. Bandeko nanga ba news yango wana, news ya liboso eza ba kandenge boyobi ba information yaliwa surtout ya mwana ya Benita TikTokers na biso ya
tongo makasi. Ba information oyo ye batu mosusu jusqu'à présent bazon di manabango kaka teke mwana ya Benita akufi. Bien que ba confirmation eza ba impe bele bazon di manabango te batu mosusu pe bazon di madonk makambozo kende nango kaka bongo na système moko ya tokos makasi. Kote mosusu pe bande konanga comédien na biso ya tongo na kombo ya vie de loin kande bomo na miniature aza na mbasu mbasu o batiela ye bande konanga quand même santé et komi ko kende moi bien mais aza na ye bien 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 pinza pinza te mais quand même santé ezo kende bien vie de loin batiela ye ba mbasu pas possible batiela ye ba poison pas possible toyebite Kongole ki mutima mabe azoluka nini na vie ya vie de loin. Vie de loin asala ye nini po keba manoutie la kaye ba poison kili kili ba mbasu kili kili no ye ba te. Ba makambo yo ezo depase nga koutou na niveau moko pa possible. Mosusu ke vande otali photo ya papa vie de loin. Olobi seigneur eza nini bazoluke la papa oyo nini. Ti na santé na ye nyonson ezo kendaka kousi la chaque année. Papa vit de loin ya kala ya 6 ans passé na papa vit de loin ya lelo changement ya makasi eza surtout na côté ya santé na ye a kondi penza makasi koleka ces années là kande balubaka siko bande konanga ya lelo toye kande nge na lubaki nini ezoleka entre Bellevue Candila patrona na vit de loin rando nini ezoleka entre ba oyonso mibale Toye bike bango nyonso mibale bazalaka ba pomba sene bazalaka batu moko soki ba s'incarné mokilebete la bango maboko soki ba mikoti sina iloko ba pesaka makambo soki ba sali ba pesaka makambo siko rando nini zoleka entre ba o mibale bande konanga mituna ya batu batu ba o tuna pourquoi to monaka Bellevue Candila que un jour na chaîne aye a bengi sa vie de loin. To mon a vie de loin na Bellevue bazo jouer ensemble. Batu bazo tuna est-ce que basolo lakate? Est-ce que basolo laka? Deuxième question, batu bazo tuna. Parce que ba yebike Bellevue azalaka mama sociale. Nandenge nini soki muto abeli Ata soki batu nyon sotu ya théâtre bako boya kokendo tala mutu. Bellevue a se portaka toujours gan ya kokendo tala mutu. Ata soki comédien tel o azana matanga. En tout cas akenda kwa assister. O comédien abeli akendaka. Mais pourquoi depuis babwake la vie de loin mbasu. Jusqu'à présent bazo mona Bellevue Candila. Bellevue Candila solo la kana vie de loin to ba solo la kate. Bande konanga oyo eza mituna. Comme je l'ai toujours dit, na chaîne na biso eza na ba émission o to salaka analyse, toza na ba information o to ya kopesa, toza pe na ba toli oyo to ya kopesa. Eza na ba analyse mosusu oyo eza la kana ba question te to ya kaka na sali nanga analyse. Il y a de ces personnes qui basala ka banalize na bango na ba commentaire mais iza na banalize mosusu to salaka mituna ezalaka siko soki mituna surtout eza moyenne sala analyse wana nga moko ezalaka te nazalaka ka na posa ya batu nyonso to biso nyonso to sala analyse wana pour que émission na biso ekende bien parce que na lobaka chaque jour mutu oyo ayebi nyonso na se ya moyi azalaka te nous apprenons chaque jour donc ngape nazalaka besoin na banalise na bino pour que nakola pe nakolisa pe intelligence nanga kandenge zalaka to sagesse nanga to maturité nanga na système moko ya bien sikoyo bande konanga mutu na batu balingi bayeba Bellevue Candila na papa vie de loin est-ce que basolo laka Est-ce que bayo kanaka soki bayo kanaka depuis vie de loin à Belambasu pourquoi Bellevue Candila akenda kotala yete et pourquoi Bellevue Candila soki basululaka pourquoi Bellevue Candila na ba film na inyonso abengisaka vie de loin te to pourquoi na ba gag peut-être que to na ba film ya vie de loin o ya salaka abengisaka Bellevue Candila te
yango mutuna bande konanga bosale la biso banalize na bino na ba commentaire yanga penza na osalango kaka ndenge na zoloba tellement que koloba ezalaka ne musala nanga moyen pe na bo yango ezate. Alors, tout le monde a question ya liboso ya koloba keno. Pourquoi Belvi Kandi a bengi saka vie de loin te na ba filme na ye? Je suis sûr que ebele ya batu oyo ba mesana penza kolanda Etoiline Ines TV. Déjà na question oyo, ba réponse ko zala nango ebele. Na lobaka chaque fois que non, so ki peut-être bomoni ba filme zo kota et que Belvi Kandi azo bengi sa batu mosusu te, ezate que non, ba solola kate, ba yokana kate. Et mon sou sou zala ka problème ya rôle. So ki a monike, rôle ya vie de loin et ko zala te, moyen ati ka vie de loin aya ko participe na film na ye et ko zala te. Pour que vie de loin aya ko participe, aya ko apparaître na film, il faut que rôle na ye penza penza e zala. Mais ce qui rôle les athées, en tout cas, au mona Belvi Kandi, a obengi sa moutouté. Tomona kata baïda, il y avait même de ces personnes au babando tuna. Oh, pourquoi Belvi Kandi a bengi sa kaïda te? Bien que a bengi sa déjà aïda, ce qui deux fois, hein? Mais batumosu sou déjà babando kanisa peut-être que non, Belvi Kandi a solo la kanaïda bien te boye boye. Donc, bamitune zaki e belé jusqu'à ce que. Un jour, Aïda aleka ki na émission, ezaki na émission anani. Ya journaliste moko Kabongo, yango ezaka kombo na yazaka. Prénom na ezaka soki na na bosani mo muke, mais na ebiki ezaka Kabongo, poste non na ye. Alors, tango akienda ki kuna, Aïda lobaki ke non, soki Belvi Kandi abengi sanga te, ezate ke tosolola kate. Tosolola kana biso. Mais problème ezaka que non rôle nanga soki ezate moyen abengisanga ezate mais soki rôle e monani na okende nanga ko jouer to sala dikudu na émission ya Baby La Donja parce que batu ebele pe bando tuna pourquoi baby a joué kai pa ya Belvi Kandi te ba rôle bande konanga makambo apparence na ba film ezande likambo ba rôle soki bo mona ba mama Leia ba mama Milo ba mama ba mama Aziza bazo apparaître ka mingi na ba film ya Belvi Kandi c'est que ba role na bango eza to mona kata Maria Longondo ye pe joa kitoko mais eza na ba film ebele Maria azalakate ata soki eza ba film moko ya bana moko ya ba impoli et pourtant to yebike Maria wana aza mutu moko a joa kati impolitesse na kitoko mais bon mona peut-être na film wana azate seke role na ye kuna ezala kite to place na ye kuna ezala kite yango moyen a jouaka ezate et puis kota la pe deuxième question kan denge batu bazo tuna kenon to monaka na ba matanga ya batu mosusu Belvi Kandi akendaka soki muto abeli Belvi Kandi akenda kota la bango soki muto azana problème Belvi Kandi azalaka toujours présente pour na kwa assister mais vie de loin depuis Abela, bon mon a Belvi Kandi te et pa ya vie de loin. Donc, c'est là batu mosusu kande bazo loba, c'est là affirme que non, Belvi Kandi na vie de loin ba osolo la kate. Bande konanga eza bongo te. Je ne pense même pas que Belvi Kandi akoki kokota ba rankina ba vie de loin, je ne pense pas. Et loko e photo yeba, er mosusu Belvi Kandi akendaka na présence na ye te mais atindaka mwa enveloppe na ye. A part sa bande konanga, er mosusu Belvi Kandi akoki kokende mais aboyaka ba filmer ye to bazwaka ye photo aboyaka. Mingi mingi to monaka na matanga to monaka elongi ya Belvi parce que eza matanga choix eza te mais batu o babelaka. Mingi mingi Belvi Kandi alinga kate. Eza neti komedien moko na kombo ya noko. Abela ki. Me Belvi atinda ki envelope na ye. Belvi akenda ki pe amoni ye. Aprende ya eko tinde la ye envelope. Aboya ki batu ba filme ye. Aboya ki batu ba zwaye ba foto. Aboya ki na ye. Po na nini po na koboya ka ba polemik. Tala kaka. Monda lelo eza mondi moko eza na ba polemik ebele. Alors babilo mosusu ye pa azam moto azo boya. Akenda ki penza atalino kowana azongi apre eko tinda la ye envelope. Na woko pe sape exemple ya Yagabi. Yagabi lelo azana matanga. Belvi Kandi nanu akete. Me asali nini?
atinda kinde enveloppe na ye. Mais a ye bike so ki tan e monani a okende na ye. Belvi kande aza mwa simoko aza tellement trop surchargé. To lo bango bongo. Kandenge bon moni deja na Belvi TV ba video ele kaka presque chaque jour. Ba filme, il faut ba sala ba filme. Ba zalaka so ki na jour moko so ki de jour a repo kaka. Na ba jour wane fo avandaka, abetaka moutou, filma sika, na rozala bezwa na oyo, na rozala bezwa na oyo. Belvi kanda zala moutou a ba problem te, je ne pense même pas que Belvi kandi, na vie de l'homme, ba kouti ke non, ba solo la kate, ba komi ba enemi ton denge nini, je ne pense pas, na ebite, hein, mais, ko ye ba nenge to ye ba kanamwa ba information na bisoka ka nenge deja to zwa ya mouke mouke, je ne pense pas que Belvi kandi na vie de loin, baza la kana problème. Je ne pense pas, mais jour, rôle y a vie de loin comme on a na belle vie. Bande konanga, a aucun de penza a joué pe kitoko. A aucun de penza a koti kuna a joué pe kitoko. Toujours opportunité comme on a na katino, belle vie kandi, na vie de loin bakota sur scène, bango nyon somi balé, en tout cas la famille bakokota bako joué. Belle vie kandi zala moi sur mon problématique te. Ye aye baka ndenge nini ya osolo la kana batu. Belvi kandi ayebi ndenge nini ya kovivra kana batu. Ayebi, ayebi ke musala na ye oyo. Yo senga kaka azala toujours na bateur me ya kitoko. Na ba komedien mousousu, na ba star mousousu pour que musala na ye eke ne kitoko. Parce que soki bateur me na ye, to ba comportement na ye bizali na ye za bien te. Musale kukufa. Alors, elle est vraiment obligée, ya kozala toujours bien bien na ba tunyon soto. Azala toujours bien bien na ba comédien na ba star mosusu na ndenge moko ya kitoko. Bande konanga kande na lobaka bino po botie la biso, ba moi j'aime na bino, bo sale la biso pe ba analyse na bino na ba commentaire. Ba biloko to boya ka izande ya mafinga. Tango sala analyse na yo na commentaire bande konanga ko finga ka bato. Te awa tozo ya pona ofinga kabatute sala yango na pete nyonso sala yango na sagesse to na maturité nyonso pour que esunga pe bande ko na biso mosusu oyo bazo yebate nini ezoleka surtout na monde ya lelo bande ko nanga na komi nanga na mwa suka ya partage na biso suka na suka na suka ya biso yango wana me avant na suki sa penza na système moko ya bien na olingana nu na pesa bambote nanga na yemoko Linda Bukulu bambote nanga na yemoko mama Vicky Mbonzo bambote nanga na yemoko madame Pascaline Kiyongo bambote nanga na yemoko kandenge boyebi Julia Mananga depi Angola bambote nanga na yemoko Andoi ya motema Ines Jeme Antonio bambote nanga na yemoko Masolo ya Kati depi France bambote nanga na balandi nyonso o balela étoiline. Pourquoi pas madame Judith Diampovisa depuis France. Bambote na yo yango wana zo yango na pete nyonso na lela yo pe fort kandenge olobaka yo moko ke olelanga mingi ngape na lela yo fort na système kaka ya tokoso makasi. Bande konanga tokomi na biso na suka suka penza bo sili sablo na bino kulia onyonso wando lia onyonso wando mila bo sili sango. Comme ça, wana tokokuta na lisusu na ba emission na biso mosusu na système ya tokoso makasi. Bye bye la famille et à la prochaine.